Télévision Plus, hein, en tout cas TV. Un grand plaisir de vous retrouver encore ce matin, parce que nous sommes le matin. Et bien voilà, donc très honoré, hein, de vous savoir toujours très très nombreux en train de suivre votre chaîne, votre site Vision Plus TV. Et bien, toujours à la recherche de l'information, toyaki bongo kokutana na ADT Yankee. Alors, pour tout lisusu bainformation ya orchestre na bino oyo bolingaka mingi, Wenge Musica Maison Mère, et surtout que 7 jours de la semaine déjà na bandako na bino, déjà bisika bokendaka kos'ambiancer, bisika bokendaka kose détendre. Alors tomeka mpe kobeta oyo eza bongo actualité. Bautaki koperdre moko na bango. Alors l'orchestre évolue comment? Tokobeta masolo wana na ADT Yankee. Alors déjà, je me tourne vers lui mpona kopesa ye mbote. Bonjour ADT. Oui, bonjour, bonjour, bonjour. Balandi ya Vision Plus, hein. Vision Plus ya Bela Dingunga. C'est bango mbote napesi ba Werrason, tous les fidèles de Werrason oyo baza à travers le monde, oyo balingaka Wera. Pesi bango mbote oyo balingaka ADT Yankee Mpui, baencourageaka nga na mosala nazosala, et puis na baennemi na biso, na bajaloux nyonso, napesi bango mbote quoi. Donc voilà, ya ntongo depuis Kinshasa, napesi bango mbote. Puis ya yo moko, pour la deuxième fois oyambi nga. La fois passée ezalaki quelque part, parce que oza na Vision Plus, donc ezalaka mosala. Donc obengai nga, na hésitaki te quoi, mpona kopesa sango na baoyo yanga ya bato ya Maison Mère quoi, na bato mosusu balingaka la bonne musique, napesi bango mbote. Voilà, en tout cas, ADT, tokobanda nanu na registre mawa, parce que déjà, mes condoléances, c'est vrai que bouti kokunda moko ya bino. Alors, masolo elekaki comment? La famille, bozokende bose préparer comment pour aussi rendre encore une fois la famille il y a deux fins? Oui, bien sûr, merci pour nos condoléances na yo et puis na bafanatique tout baassistaki biso de près, de loin na makambo ekoyelaki biso. Oyebi ke toperdaki, eza korappeler te, bato bayebi te, parce que actualité comment à la seconde. Amisi oyo atikaki biso, tokendaki kotika ye na dernier de mère na ye samedi. Omonaki bato balandaki yango, j'avais mis ça en direct, nde elekaki bien. Ndenge Musique ya Maison Mère eza entreprise ya monene, ozoperdre motu, je crois ozwa charge ya mambo wana nyonso. Mpasi eza kaka na bana oyo atiki mike, baorpheline wana mibale. Ndenge mpe mokonzi aprometaki ke hein, prise en charge ezali wana, kuta eza doute te. Donc voilà quoi, mais eza mpasi na motema, toperdre moko azalaki parmi biso. Bato mingi mpe te baokamwa, bamona yango la première fois. Mingimingi bayaka na basuka baspectacle, donc obeti beti concert, bango baye basali baacrobatie na bango wana, et puis après c'est bon. Mais balobi mosala moke ezalaka te, ezalaka te. Nga nazalaki très très touché et par rapport à appel à grande sœur na ye ya témoignage, azalaka na Hollande, aîné ya famille na bango, abengaki, alelaki mingi, abi en tout cas ayebi ndenge nini te famille ko remercier le roi de la forêt et tout. Donc basecret, makambo mosusu tokolobaka te. Biso mpe topeseka merci grande famille wana, toremercier bango, parce que oyebi lelo eza mpasi kokufela motu na monde na biso ya musique. Donc moto ata azalaki na problème, eza na problème, abelaki, donc liwa naturel pa ya bato bamélomane ezalaka te, ezalaka tala tala tala. Mais heureusement. Surtout ke tombe lisusu 7 jours de la semaine na gaz nango, balobi ke bolekisi. Donc ezalaka par rapport ya bato balobaka, mais na famille na biso, rapport médical, toyebi nde nini ezalaki ki. Nakoloba ngo aka te, moto asi akufaki, mais tokufelaki kaka. En tout cas merci mpe na famille wana, basilisaki fierté na bilobaloba ya mokili, batalaki oyo eza réel entre biso na bango, tongaki oyo ezalaki réel. Voilà quoi, donc eleki bien, eleki très très bien vraiment. Bana Masina mpe bana Tiango oyo bayaki, omonaki, yo momonaki nde ezalaki, tolelaki très très bien, toleli vraiment nde balelaka baartiste. Donc nana commentaire osala te. Merci na bato baassistaki biso, kolanda biso. Merci de Chik Bazola, ekoli na Matizali, ya Didi Kinwani, Didi Kinwani, vraiment franchement yaya, oza vraiment fait Patrice na baprière, Jonas Mbese, ma Sylvie. Masaki femme modèle. En tout cas, avec John Mabaya, bato ebele, ta Wenge kaka oyebi kaka Wenge eza grand monde, bato baassistaki biso mpena à 100% mpona makambo wana eleka bien, voilà, moralement, physiquement et puis spirituellement quoi, hein. Voilà, DT, tosauter registre ya mawa, tokota sikoyo na actualité. Eza bongo album 7 jours de la semaine. Tomonaki bongo bolansaki DJ na Trace et aussi na YouTube. Alors album, toyebaki na kala Maison Mère, Werrason, tant que abwaki album, c'était directement avec les clips et les gens connaissaient déjà tout ce qu'il y avait déjà na ebandeli. Mais ce que on eza stratégie sika, bolansaka ndambu ndambu to comment? Parce que DJ déjà na Trace urbaine et na YouTube. Bon, merci beaucoup. Moni, monde ezo évolue, hein? Bakala eza kala, lelo toza 2017. Makambo mpe masusu mpe nde ozalaki boye, bayebi kombo kutu Landris, bayebi Landris, mwa femme Barbie, fille moko bien kitoko. Mandefu nde ezalaki na 2016, ezalaki mwa moke, soki ekomi mwa de côté, donc ebakisi mwa beauté, ozosentir. Voilà, c'est un peu ça. Donc ndenge ozalaki na 2016, ma mosusu obakisi ata eloko ya moke, melongi eza ya yo. Donc Maison Mère eza Maison Mère, tobakisi makambo oyo ezosalama lelo na monde entier. Je dirais ceci na tous les mélomanes, bafanatique ya Maison Mère, bazala calme. Banzembo tobeti déjà, d'abord, à part nano baclip, l'album est très très bien. L'album est très bien, album moko très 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 bien travaillé sur tout le plan composition, style ya bamusique oyo tolobi Werrason asali troisième style ya musique afroblock, batexte ya chanson ozomona, et puis na ndenge mpe tozalelaka mpe nde ezalaka bagénérique. Bato bayebi identité ya Maison Mère eza seben, eza générique. Donc toreprendre nanu souci ya bafanatique oyo ezalaki non, ekomaki mpe motu moko azobeta générique mo mosusu ebeti ya biso. Soko tobeti générique oyo, tobeti bagénérique oyo nanu ti lelo nanu mpe kote nanu bagénérique, bato baoyo mpe baalbum ebimi bazokoka nanu kopusana kaka kote wana te. Ozomona tobeti so style oyo mosusu ya sika, omoni obengi afroblock. Donc wana kutu ntango tokotana mpena na kati ya mozindo émission, omona mpenake dégâts, style ya kolancer yango moko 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 moko, eza bien, eza stratégie mondialement connue par tous les grands artistes. Lelo okobimisa album, omisi 20 titres, ezalaki nango bakoma kobimisa nano single nde tobimisaki Malembe, tolansaki Malembe. Malembe oya, tobimisa album, eza na kati ya album nyonso ebimi. Bigas Aphrodisiaque et manager ya collaboration wana Werrason et Eddy Kenzo. Voilà, donc tolansaki nano yango, après toyoki nde kaka ebandaka, tobandi kaka na générique nde ezalaka. Tolansaki nano Diemba, je crois yo moko oyebi ndenge ezobeta awa Diemba. Tobandaki na Diemba, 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 toyei kolancer Zenga Luketu, parce que ezalaki Zenga Luketu, ezalaki nano programme nano ndenge wana te. Selon biso na nani ya distribution na biso ya promotion Trace TV, ezalaki tolancer biloko mosusu, mais sur le plan, sur le terrain, eyani toboti bana ebele, bayaya mpe bayaya na banini bazosala succès na bango, mais mwana moke mamosu aye azosala succès. Donc mpona biso eza avantage moko ke style wana ya Werrason asali afroblock, bato bacapte yango facilement, parce que tant topesa message que musique na biso ezalaki focalisé na rumba na ndombolo, tozoyebisa bato ke ndombolo yango baivoirien bayebi ezaka ndombolo, mais bapesi yango biti mosusu, bapesi yango vitesse. Mais soki baingénieur bazali, okozwa coupé décalé wana, soki ozongisi yango na vitesse normale, maso omona bango tobetaka maso bagénérique eza na ba 130 na bakik na battement, ba 130 na métronome, je crois unité ya mesure yango wana. Omona vitesse yango eza na 130, mais omona bango mosusu babeti 180. Mais soki baingénieur bazali, so basali prise na bango nde basalaka wana, so bazongisi yango mbala moko na 130, omona vena Celeo Scram, Bill Clinton, Goldberg, bato tu baye bakobwaka ko baroi David, omona baambulance bakobwaka cri na eloko ya banani wana. Banigérien bazwi kaka ndombolo, mais badiminuer vitesse, badiminuer beat wana kiki. Mais soki topesi bango susu na 130, omona mpena baanimateur baye nobwaka bacri, bajouer kaka na eloko moko boye. Alors deuxième style na biso ezalaki rumba. Rumba temps, barumba 2 temps, 3 temps ezali, ba 7 7 mpe kozala mosusu ezali, mais eya ba deux sortes ya musique mo boye ekolonisaki Afrique. Mais lelo oyo tozala censeur, ezocolonise nango so Afrique te, ezobeta nango, mais etika eloko mo boye normal. Alors pourquoi troisième puissance oyo azobenga afroblock eye? Moni mbala moko zenga luketo ezwi, parce que wana, parce que tozosali promotion ya Diemba, tosali promotion ya zenga luketo. La tokoti sikoyo DJ, yo moko omoni ke nga na informe yo te, yo mbala moko oza informe, presque omoni yango nde ezali. Tokende yango, tozodémontre ya bato, tozodécouvrir na bato album ndenge nini ezaleli. Ozomona sikoyo zenga luketu eza parmi ba Afro Bloc, parce que tosali na Afro Bloc, ya Baluba ezali, ya bato Bandundu ezali, ya Bangala ezali. Et lelo beaucoup plus monde ekoma video. Ozoyoka etango omona video ekoti so na bain, parce que ti bato bakoti na bain ya zenga luketu, bamonde ya video nde ezokende, ekende ndenge wana ezwi. Cela veut dire, pour moi, c'est une réussite déjà. Cela veut dire Afro Bloc est passé à côté te, ekoti na troisième style ya musique. Donc eza style moko ya sika, Baaméricain, Bafrançais, bato to basalaka yango. Ozwi mwa temps, osali promotion ya clip moko, bato bamoni yango, ekoti YouTube, makambo ebele. Et après ozoya nango neti tolance DJ. DJ tolance, ça fait une semaine, je crois. Oyo ozomona baretombées lelo ezalaki nanu bato mosusu badécouvraki yango te, badécouvraki ya musique, mais ntango baye komona clip, babi: "Oh, quelle idéologie oyo Werrason na ye nango!" Bato ba badécouvraki zenga loketo, ntango bamoni clip, bacomprendre: "Ah oui, eza nde boye Wera azos'adresse." Moto mosusu azwaki ntango koyoka audio te, mais ntango amoni video, ayoki mbala moko na message, acomprendre eza boye, eza boye. Et de là ya Bangala ekoya, toza na baplan ebele, bamojour, bagénérique ya bacharge nano ebimi te, base na se nano eye te, bakelvis koyi nano eye te, barumba nano, balima imona, ba 520 giga, bafemme modèle, tout eza déjà préparé. Toza na baclip nango, mais promotion ya kosala ba 10 clip mamo na TV ezalaka so te, bokoembrouiller public, boyebi te eloko nini bongo osala. Et puis bapromotion wana ya kotia baclip tout na télévision, omona baalbum esalaka 4 mois, 6 mois, eli moins. Ozomona preuve année baoyo oyebi, baalbum mosusu ebimaki avant 7 jours de la semaine, lelo oyo tozoyoka te. Bamosusu omona na baalbum mosusu ebimi nzela mona 7 jours de la semaine. Toza na Kinshasa, bandeko na nga Maison Mère, bamélomane, ntango biso tovandaki, il faut kondimaka kosalema. Bafanatike banda koreproche biso ya de te. En tout cas, tour oyo bosala biso plaisir, oyo Werrason asala biso plaisir, bobeta ndenge bakibwisa, bobeta bandenge asolola bien. Lelo 7 jours la semaine, incomparable. Toza biso, problème na biso, tosalaka biloko ekokanaka te. De 7 jours la semaine, so ozwi yango, tie ocompare ngo na Témoignage, rien à voir. So ozwi yango, compare na Kibwisa, toza à l'opposé. Mais baalbum ebele, okozwa moto asalaki album na 80, na 89, aye kosala na 2017, eza na banzembo oyo ayembaki na 89 na ayembi na 2017, okolongolaka maloba, mais ozwi même rythme wana, oye obandi oyemba banzembo wana. Donc je crois toza na Kinshasa, baalbum oyo ebimi, boyebi baalbum, nakopesa bakombo baalbum wana te. Mais sur le plan libanda, biso tokomona Mansusu na Trace TV, mpe bato to tomonela mpe Mansusu na Trace TV, ezoleka MTV, TV5, wana eza nango normal. So eloko eza na mopepe, okende. So mpe eza na mopepe te, yo mo mpe okende, otika, ofuti mbongo, ezoleka, ozo comprendre. Mais biso tosentir ndake na bachaîne na bagabon, banini, tout ezobeta par rapport biso otindi te, eza vitesse. Mais sikoyo babi: "Nul n'est prophète chez lui." Oui, eza adage bapesa, mais eza mpe adage ya mabe, eza adage ya mabe. Bakokendi moko ya libanda te, fo bandima mpe na mboka na bino, ocomprendre, ozentandi yo te. Oyi nga soki na nga ba Côte d'Ivoire, succès danger, mais oyo na Kini bayebi yo te, eza mabe, eza mabe. Yandi par exemple pasteur Moïse Mbie, neti papa na biso Kabundi Alesa, il faut nanu na Congo kwa bama Sylvie Mapata, bafemme modèle deya na Congo, baondima yo femme modèle. Soki ma pasteur ake mpe na ndenge asungaka bato, ndenge ase comportaka parmi bafemme ya Congo, so ake na comportement wana na Côte d'Ivoire, bakoba: "Oui, la femme de Wera, c'est une femme modèle." Mais eza te kaka il faut bandima na Côte d'Ivoire, oyo babi i tala kutu Landris na wana e tika kutu eloko te, toyebi te, wana eza mabe. Eza sikoyo comportement baalbum mosusu, tozoloba kaka ke non, ah, biso album na biso kutu nza boye, ezobeta na Braza, mais na Kisasa ezobeta te, wana eza mabe. Comment album na yo fo ebeta na Braza, ebeta, mais na Kisasa ebeta te? Toza Landris, fo ntango biso ozalaki maso, tosali Fresh Ngeta, tomona bamicro baladeur avant kutu 7 jours ebimba, micro baladeur, Wera koyemba nini, alakisa biso nini, asila. Mais banda 7 jours ebimi, tozomona nanu te ke bamicro baladeur yango ebandi ocritiquer te. O te, omoni Wera, eloko wana osali esimbi te, ni les chronifoites, personne azosolola yango, de tout le monde est d'accord. Mpona biso, en tout cas, na wesi bafanatique, bozala passion, baclip ezali, tokende yango bongo bongo, eza bien mpo na bavoisin. Na banani ko mwana biso 7 jours la semaine aza mwana moko aza na beauté, bato bazolinga ye partout. Donc tomona olakisaki na lelo tolati ye moni elamba mwana biso abotamaki, lelo alata keche oyo, lobi akolata keche oyo, lobi akozala boye, bato batalaka mwana yanki yango akitoko, lobi alataki boye. Omoni neti eza na bebe na mwana nanga bebe yani, so tabimi kaka bato oyo vraiment mwana poto esala différence. Mpo nini? Yo moko opesi ye goût wana. Soki biso tokotisa fanatique na biso na promotion ya style ya sika, que faut balanda yango malembe, ozala no pressé te. Album eza ya mokolo moko te. Déjà ntango nakendaki poto, nayekutana na réunion na bato ya promotion ya biso ya Tres Abi: «Vous savez quoi? Votre album là, vous avez 21 titres, donc on peut faire vivre cet album pendant 21 mois.» Donc so tie sikoyo 21 mois, eza neti 12 mois moins 22, oza neti ba une année na ba 8 mois et quelque. Cela veut dire biso tokobanda kocalculer kaka par mois, tokosala promotion ya nzembo moko. E tobi tokoti bandi DJ mamosu okende na biso ntina fin août. Donc après fin août, botala bonini toyena eloko ya banande, banande bakoti, toke tokokende bongo. Mais alors ADT, Afro Bloc bosala, objectif nango en fait eza nini? Style wana, troisième style wana, bino boye koimposer non seulement en Afrique mais dans le monde entier. Objectif yango eza kofaire valoir baculture ya biso na mboka, ou bien c'est seulement pour dire, pour faire voir que non, ouais, instant la mystique, ba idéologie, donc ba idée à tout le temps, donc voilà, biso toi à part? Bon, d'abord c'est pour faire valoir culture nationale lobi, mais deuxièmement notre musique avait un problème. Du so benga c'est un traitement. C'est un traitement. Cela veut dire quoi? Notre musique, c'est depuis 1960 ti lelo na 2017, avait 57 ans, ezalaki focalisé, ebandaki na rumba eye ndombolo, deux styles de musique. Alors deux styles de musique wana ewumeli, ezoconvaincre, eza bien, nayebi te eza mabe. Cela veut dire na kati ya 7 jours la semaine, nous avons tous les trois styles: nous avons le ndombolo, nous avons la rumba et nous avons l'afro bloc, tu vois. Cela veut dire les deux premiers styles, omoni so omoni même bandombolo tobeti ya badiemba oyo, osentir Wera na suka achange yango, akoti afro bloc na ndenge moko boye: mama kangulanga ye kangulanga ebanda boni nga na yo toswana, animation chantée ekoti na kati pour esa différence. 7 jours de la semaine, bilenganga marobine ya kpankpan esi eye eza kaka oyo ezalaki mosusu, omona balakelele bakibwisa. Donc tochange yango te. Mutu, les Ivoiriens disent et les Nigériens abi les Congolais tous, ils chantent que la même chose. Pourquoi? Bayokaka bayoki yango pa Wera, bayoki yango pa Fally, bayoki yango pa Kwada Koraman. Donc moto aza na lito ya musique amona masu kitare oyo babetaki yango eza boye, kuna ebaluki, échanger partition, échanger, batie kaka maloba. Donc ils disent ça aussi: ah, la musique congolaise, tous ils sont des atalako. Ozomona kende bamosusu na bacameroun, ewenge, c'est les atalako, quoi, la musique congolaise, ce sont des atalako. Ozomona alors Werrason ayotaki non na ndenge tokende na afro bloc oyo eya nano traitement, bapesa mpe nano litoi, bayoka mpe litoi mosusu moni, parce que afro bloc ya style mosusu. Aujourd'hui c'est mon jour, je sais okokende te mama, désolé na désolé pa zenga luketu. Ozokomprendre ekimbanda nzila nyoka mubi oki sokotoko no bangala yoka ye ye ye. Cela veut dire soki ozwi originalité ya musique ya bangala babetaka, soki ozwi yango, otia yango botie na Wera, omona eya na différence. Wera azwi musique na bango mais amodernise yango, c'est un peu ça. Donc Wera so namemi troisième style na musique mpo litoi wana oyo baétranger bando oyoka. Lelo nazotala na bavideo, ba challenge, bato bazotinda kutu ya bamariage, banini, na matanga, na bafeti, même des étrangers bazobina zenga luketo. Natali video moko boye professionnel, badanser professionnel na poto, eza même na page na nga. Batindi bango mo batindeli nga, bazoprépare spectacle, baprépare yango na fonction ya zenga luketo. Nayezwi video wana, memi le roi de la forêt, président abi omoni oyo bango babini yango kutu koleka na biso, mais babini yango na ndenge ya kimundele, ozosentir bacréer pas, bazokende bazokende bazongi. Donc Werrason eza mpona kosala différence wana ya musique, parce que 57 ans moto akoli mpe même na équipe ya football. Soki obandi omoni, nakopesa exemple ya entraîneur moko José Mourinho lelo. Pourquoi style na ye ya coacher ebandi osimba te? Ake na Real make, ake na boye mabe ti ake lelo aza na Manchester. Ozomona peut-être équipe ezoorganiser par rapport à bajoueur, mais par rapport à système de jeu, ozomona maso bazidane, bato baye na bajasika, baentraîneur oyo ya bamessi, eza ndenge mosusu. Ozomona, donc Werrason ameki kobakisa kaka na oyo ezalaki ke tokobosana rumba te, tokobosana nini te, ndombolo te, mais tokanisa afrobloc, cela veut dire musique traditionnelle okomoderniser yango. Or na Congo toa na musique traditionnelle ya sorte na sorte, eza wenze. Oyo toza nango na mboka. 200 quelques tribus toza nango. Omona ethnie baa na musique na bango basololaka. Donc soki baartiste congolais na ndenge oyo afongoli vision, so baa mayele, bakoki kose ressourcer, baye batie mayele wana, emoniki ekokende kopasser po Zenga Luketu eza. Donc epose bino problème te que orchestre mosusu ezwa mpe afro bloc? Non, eza problème te. Namoni, natali nani nanga ti, natali vie na biso Koda Koraman, abeteli omo ya nini, ya nini, ya Impela. Nasi toso otali yango, osentir omona mpinaki eza azoke bongo, eza bien. Musique ya Congo esenga vitesse wana. Lelo omoni Zenga Luketu, okolongola maloba nazolela ye, olongoli nazolela, obengi DJ Arafat, opesi ye temps, oyoka mpena bona. Nazolela ye, ocomprendre, okozwa yango. Davido, opesi Davido, Davido akoya wana, akorime place wana, aki Nigérien na bango. Ozomona eza bongo, eza bongo, eza soni te. Comprendre, tobeta na biso rumba na biso nde tobetaka. Je crois oza awa na Kinshasa, omona album mosusu babimisi, eza critique te, eza kopesa bato mayele. Totikala na monotonie te, eza analyse. Obeti, obeta par exemple 20 chansons, mais si les 20 chansons ya rumba, masuka nzembo moko moto ebeta, soki veut dire 1 sur 20. So ozwi 1 sur 20 na classe, eza mabe? Non, eya mabe makasi mpona université, surtout na niveau ya baartiste na biso, bastar na biso, bavedette na biso. So basi bayebaki yo neti na bacôte d'Ivoire, mais osali album eza na 20 titres, bato baosepela kaka na nzembo moko, cela veut dire, dis toi, c'est un échec total. Cela veut dire bato basepeli nango te. Ata oyemi ndenge nini, bayembi soki nga na matibo nasali boye, mais soki réussir te, oza na cotation 1 sur 20 normal. Mpo biso tokota wana ndenge wana, biso tozali 21, osanti malembe, oke koto abi oh sepeli na malembe oyo to DJ, oh, DJ mpena ba DJ basepeli, bato style wana oyo asala yango namu te. Zenga Luketu kutu eza neti ebeta na koleka baalbum moko nyonso. So ozwi sikoyo badiemba, tozotindika yo moko, tozokomona bavideo nanu kutu bandi bapromotion base na se te moso be charge charge yawera. Ozwi na babiloko na biso, bavie ya Wilo Longomba, kizenge ya yeye. Donc osanti minake, oui, l'album eza costaud, mais osanti bando ah, bato mosusu album wana ebimaki, titre oza nini te, mais wana nzembo yango ebimaki da kala te. Ozomona eza mabe. C'est pour dire, c'est un message fort. Lelo bafanatique wana basala musique te, mais ils ont l'oreille musicale koleka na masuba ingénieur. Comment un fanatique akovanda boye, bobeta concert, abi oyo te, ah yanki oyebike côté wana artiste wana asali orgame, ayebi guitare, ayebi note bobeta te, mais il suffit ka oyemba en dehors ya gamme eya te, fo balakisa oke moto asali orgame to moto oyo ayembi mabe, oyo acraché, eza oreille. Lelo oyo litoi ya public te, ya public esepela na biloko ezobinisa show. Et puis ekuti lisusu na Kinshasa na style esika bato baye na agene, agene eza masanga moto. Gege wana mobengo gege. Gege, cela veut dire batempo tout, bato baotya batempo tout, batempo wana na teneur te, teneur ya gege eza makasi. Sikoyo ntongo moto ameti gege, koya olalisa ye te pongi oyo wana pena ekomi mikolo pena na bar pena bato babeti agene na babwati mona batie nzembo elongola longola Zenga Luketu DJ, bato bazoganga. Eza makambo bana kini nazopesa bana poto, po mingimingi bato baotala biso ezaka bato ya poto. Eza réalité. Nga c'est un plaisir. Bino nde bafanatique ya Maison Mère, na basuggestion na bino, na baidée na bino, na bacritique na bino, bosali ke Werrason a innové, azwa idée wana, asouffrir na kati na ye que qu'est-ce que je peux donner à ces mélomanes là. Donc nalandaki vie na biso Kofi, eh? Kofi Olomide, quoi, d'accord man, il veut dire nayebi te quoi. Nayebi te quoi, nzembo wana Wera, félicitation, nzembo wana ya DJ quoi. Donc cela veut dire vieux quoi Koraman na musique ya Congo aza parmi ba icône, ozomona. Mais ntango azwi temps ya koyoka album, atali, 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 abi afélicité, alobi style wana Wera ayeli biso, veut dire sika, ayeli biso sika, veut dire quoi, eza bien. Mais nga vraiment nzembo wana kutu clip nano ebimi te, abi non, ça c'est du nouveau Werrason, tu vois. Voilà, donc awa ekomi disque 7 jours na Kini, ekomi disque demandé na bato batekaka batelefone, zenga lokete na matanga, nzembo moko tokocomprendre na biso moko, tozocomprendre te. Oui, d'abord wana eza koembellir, koembellir nzembo, mais message eza na nzembo wana, na biso moko tokocomprendre te. Force ekomi na nzembo wana, cela veut dire chanson moko neti légendaire na matanga eyebeta. Bon, eyebeta na matanga pourquoi? Po matanga eza place ya mawa. Donc bato mosusu abi te, biso tozolela ndeko na biso, ozomona, tozolela message oyo apesi na kati, mama kokonda mbongo epasi maso, tokunda na biso na pasi, tozanaki mbongo, ozomona. Ah, mais ebeta na mariage bi yaya nabalaki mokongo. Donc yango faut zenga luketo, zenga luketo na ndenge systématique, na ndenge tozokende mariage, il faut zenga luketo ezala. Osanti mpendake mwa bo oh na bafeti mpena bovandi mpasi, bato ya VIP balati bang ebandi. Donc cela veut dire force à l'artiste. Merci na bino bamélomane, bafanatique ya Wera, ndenge na baboule na basituation bopesaki Wera, esali ke Wera akota mpena au profond. Donc eza nango style moko mama, artiste et tout, hein? Aza libre, kende ozwa ya bapende, zwa ya bacwekwe, zwa ya bambunda, zwa ya baluba, bengango banani, baluba, baluluwa, hein? Basonge, ocomprendre, okozwa ya banianga, okozwa ya bantandu, okozwa ya bambesi ngombe, okozwa ya bamongo, okozwa ya balibinza, okozwa ya ba, donc eza kaka mayele na yo moko ndenge oya kosalela yango. Wera mpe ayembi nzembo ya bamongo, ayembi ndambo na kaka na kimongo, abeti mpe histoire na lingala, neti zenga luketo, zenga to oyebiki eza histoire d'amour. Ah bon? Ah. Rumba mingi ya biso eza focalisé na mambo ya bolingo, déception, balingi yo, eza focalisé na deux thèmes: rumba, kolinga mutu na mutu baboyi ye pasi. Donc ya la relation ezali ndenge ezali, et puis na kokumisa moto na rumba. To wana trois thèmes oyo ezalaka, baparole base focalisaka: kokumisa motu, déception ya moto baboyi ye, azolela mingimingi, ezalaka bino basi, mibali balela na trop te, et puis na kolinga moto, ozomona. Mais na trois thèmes wana, oyeka asali mpeke na kiafro bloc, okoyemba mpe na afro bloc wana. Adolphe Mute Bachila Mwina, hein? Qu'est-ce que moi j'ai ça, toi t'as ça, qu'est-ce qu'il y a encore? Muchanga, muchanga, balusa muchanga yo te, yaka nalakisa yo muchanga ezali awa, okose retrouver diama ya bien. Adolphe Mute Bachila Mwina, l'homme social, ozone tokumisi mpe Adolphe Mute Bachila Mwina, napesi ye mbote mpe azali le roi de diamant, ozo comprendre, na afro bloc. Oyoka ye, nazolela ye, nazolela bolingo na ngai ye bebe, bachere balobi bamoni yo na se ya station na jipa fume, mokonzi asimbi yo, akozenga luketu e luketu lusalama mbwe maya lose lukonda mbongo epasi imene, ocomprendre. We nazolela, mobali azolela pour la première fois, mobali azolela badecevoir ye na mwasi na ye, parce que akeleli mbongo, alandi mokonzi, mokonzi aza na jeep afime, mpo soki nga nazangi naa na mbongo te, nazangi jeep afime, yango akei kuna bazenga loketo, ocomprendre. Ngai loketo ezali, mais nazangi mbongo, mais ozo comprendre, nazolela bolingo na ngai ye maya loso. Sikoyo ngai mobali nakomolela bato ya mbongo ya bakongo, comme eza miziki na bango, maya loso kokona mbongo empasi imene imene, mpo maloba wana ya zenga luketo, maya lose kukonda mbongo epasi, okoya nango mpena maya lose kukonda mbongo mpasi, oye yango mpena na ndenge ya rumba. Donc cela veut dire les trois thèmes okoki koyemba yango kaka te, fo oyemba yango rumba. Oyoka so na démontrer mokili ke rumba bokobatisa yango vitesse. Maloba wana kaka Wemba. Par exemple, nakozwa na nazalaka na souci ya Blandine Pemba, nalingaki tache etikala na motema, yango elingaka te. Wana ya rumba. Nazalaka na souci ya Blandine, takataka tutuntu, ozosentir boke nango mpe na vitesse wana. Cela veut dire bo remonter Milemba na Malala na vitesse, mpo tempo ekomi ya bagege, tempo ekomi ya bazododo, tempo ekomi ya basisa, makambo ebele. Cela veut dire kolembisa moto azomela sisa te na ebendeli sisa eza na vitesse, mais ezozanga ya rumba. Eya te. Eleka te. Alors tocomprendre wana vitesse ya Afrobloc. Donc alors orchestre, production, fallait bokita, je pense, Matadi, ba Congo Central pour la production, et c'est déjà fait si je ne me trompe pas. Vous avez déjà de retour. Alors toze la production mosusu quand? Ouais, omoni banda 7 jours de la semaine ebimi, toza na un mois et demi. Na un mois et demi banda obeta nanu, hein? Na kermesse ya Bumbu, toye na Académie des Beaux-Arts, fait des badiplômés, toke Matadi, tobeti Mbaza Congo. Todeza nde na 4 productions. To tozonga, tokufeli mutu, tozwi temps ya repos. Kermesse ya de la Paix ezaka barépétition, et là tobanda semaine ya un programme. Nakoki nanu kopesela yango. Biso tokomi na style wana, okoloba makambo à l'avance te. Ekomi prêt, makambo tout réalisé, noloba. Mais orchestre eza très très sollicité, surtout libanda, pas très sollicité, mais période oyo eza Libanda na ya Afrique ou soit Amérique, Europe, je pense. Faut kolongwa nano Europe, totya nano libanda ya Afrique, po succès ya album babanda yango, ozobanda nano obeta na baAfrique. Ok, po poto tobosana, poto tobetaka su te ti mokolo oyo bandeko na biso bacombattant balobake musique ezongi. Wana mpena wana kuna biso maison mère torespecta, totosa, tovanda po tetikala ya kokende kwa toa mikanda. Na bino tembe, botia bango tembe, botiela bango banini oyo, rien, botosika. Eza polémique te. Biso torespecta artiste oyo combattant, oyo combattant apointaka du doigt kwa Werrason te. Tozala sincère, toza clair. Artiste oyo combattant apointaka du doigt, et puis bapointaka Wera du doigt na ndenge ya mabe te. Bapointaka Wera du doigt, bayebi nga na mama naosola na oyo nayebi oyo baréunion ya liboso, mpo artiste ya liboso azala attaqué, oyo mpe combattant sollicita aya na concert, amata na Zénith na 2008, apesi message, eza Wera. Seul artiste asala marche liboso. Nazolobena bango wana, ndeko nanga moni oyo mpena il faut kozwa yango mpena, kokotisa yango mpena nde bosalaka bascoop wana, tosolola yango bien, parce que bato babungisaka mwa histoire. Histoire ya début ya komba biso bayanki tozala par rapport à musique, interdit musique nazala ti lelo. Werrason, c'est le seul artiste musicien congolais oyo aza pointé du doigt na bacombattant, mais na ndenge mabe te, na ndenge ke bayebi ke Werrason, c'est un artiste populaire, message ekoleka à travers Werrason. Artiste Werrason, artiste musicien liboso oyo concert na ye ezalaki bloqué et annulé sans pourtant bato basala makele. Oyo abi de lui-même, il a dit: "Naannulé concert wana, alingi makila bacongolais etanga te." C'est ça, il y a des vidéos, c'est sur internet. Werrason, c'est l'artiste musicien congolais oyo ya liboso asala marche na bacombattant. Moi, j'étais là, je crois 2009, tosala temps présent, 2009. Après concert na ye ya biso ya Zénith ya 2008, ezalaki na badécembre, toyi tokoti, ezalaki na bajanvier, février. C'est l'artiste musicien congolais ya liboso oyo amarcha. Lelo ekóma nango bato ebele parce que baza baartiste engagé, mais Werrason vivant à Kinshasa, c'est le seul musicien congolais à avoir marché avec des combattants, avec makambo nyonso bayembaka, avec bapano oyebi basalaka na mpona mboka, de Château Rouge jusqu'à la République, place République, bayebi bato ya poto. Werrason, c'est le seul artiste musicien congolais à avoir écouté le message des combattants et non bokoyemba nzembo moko te mpona boye. Werrason a composé une chanson, Congo Uni. Ozomona moi, peuple congolais, telema, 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 kotika Congo te, mobulu nyonso kaka na Est, po mobulu yango ebandaka kuna na Est. Werrason avait déploré ça na nzembo. Mais okomona nzembo wana, mpo na nga, les Congolais qui aiment vraiment les Congolais, qui aiment un Congolais qui aime son frère congolais, qui aime le Congo, son pays, nzembo ndenge ezala nzembo moko lelo toloba comme bato bango kolobela makambo ya bavue internet, ekezala na ba 100 millions de vues. Mais so okoti yo moko, obeti nzembo wana, okoti omona mna eza na bavue te. Cela veut dire, on dirait bosengi moto eloko, asali yango, mais donc ça suffit pas. Ça suffit pas. Vous exigez plus. Voilà. Werrason, c'est le seul artiste musicien congolais à avoir chanté contre les députés de ces pays. Parlement. Il a chanté contre les députés. Nayebi te so artiste mosusu oyo azalaka na Kinshasa asala yango. Ok, tondimi ya DT, mais quand même on l'accuse aussi d'être maintenant pour ces gens-là, c'est ça aussi. Non, c'est faux. Dis-toi, artiste musicien populaire tout, même ba Johnny Hallyday, batutu bazali ba Kanye West, omonaki non? Azalaki mbala moko opesa président bimi, président invité. Artiste populaire, c'est l'artiste le plus surveillé na service ya renseignement ya secret ya mboka tout. Babi non, avec surtout lui, que lui gère les jeunes, la jeunesse. Avec lui, il peut renverser les pouvoirs. Eza oyo demande commanda asengaka Wera, soulever peuple. Mais yo ozalaka na kini awa, okobanda yango kutu ata ndenge nini comprendre. Cela veut dire basengaka nga, mpo na nga, c'est demander trop. Déjà, avec des messages oyo asala, matia bango na podium, amarché na bango, asali nzembo, asali nzembo. Ozomona, c'est la volonté. Biso eza tembe te. Wera tosala bino non, biso musique tobeta na poto. Mokolo combattant olobake Werrason vient jouer, même par même ya gratuit, même na compte na bango toorganiser, on a besoin mbongo toyede babola, Wera akobeta pour les combattants, abeti mbongo ekoteli bango awa, bakosala elo te. Je crois olandaki émission mo asalaki na Jean-Marie Kasamba na Télé 50. Oyebi, toka na Congo, télévision na balobaka beaucoup plus, eza na mwa tendance. Mais Werrason alobaka bi ngai nasigna contrat te na gouvernement Congo. Naza musicien ya tel mokonzi te. Nga motu to akobeta, akobenga nga, afuti nga mbongo na nga ndanga artiste, nabeti. Après wana contrat esili. Makambo na bino oyo bosala banégociation, bokende ba dialogue, bomonaki Wera te, bomoni musicien akendaki kuna te. Ozo comprendre, c'est un peu ça. Donc eza nango tembe te. Je le disais par rapport à bacontrat, bacontrat eza ebele, toza très sollicité, mais totali mpe ke non, il faut tovanda nanu mokie, tosala promotion. Promotion na soki emati makasi, bacontrat eya su ebele ebele ebele. Donc la prochaine date ezali, basiko bakozala nde topesaka badate, eza lalala tokopesaka. Mais yo moko tomona nga wana badossier, baordinateur, nazo préparer. Ouais, je suis en train de préparer ça, nazo préparer yango pourvu que soki ezala bien bacondition, parce que lelo na moment toloba, ata Wenge banda kozwa 50 000 to 100 000 na contrat ya libanda, ekomata mwa moke mpo topesi mpe tonus moko boye mpo comme toza de demande. Voilà, donc c'est un peu ça. Donc mpona baproduction, baza na bango calme. Werrason, je crois, fallait abanda répétition depuis hier, mais abi non, azwa na 2 semaines ya kopema, parce que mwana wana Amisi, à part kozala acrobate, c'est notre frère, a frère na biso, comprendre. Biso mpe ezalaka mpe mwa mpangi plus mpangi égal mpangi, mwana na biso vraiment. Toyebi mamu toloba. Wera bi akoreprendre boulot kaka soki bapanzi, so famille epanzani, nde sikoyo akobanda sikoyo barépétition. Donc le temps mpe tozwi bamusicien sika, tokozala mbangu mbangu te, tokeye baproduction. Bamission wana fo bazwa coaching ya Werrason, bakota mpena, kotisa mpena ki maison mère. Baza na bango na ki maison mère, mais fo bauti biuti bisika, bauti uti bisika oyo banda oyembisa bango mosusu na ligne orchestre wana. Omoni baleader mosusu na Wenge azalaki na maison mère, ando oyemba nzembo wana, nzembo wana banda oyemba na maison mère, aye na ligne mo bapesaki. Mais ntango asala orchestre na ye, maso ando oyemba likolo koleka na maison mère. Akomi kuna e na fait souffrir mongongo nanga mpa ndeni Wera bando fait travail senga nazonga normal. Azongi sikoyo, babiloko atikaki kuna nde bafait travail ezalaki bana na baye bakuti yango, mwa baimperfection ezali to ya bato. So sikoyo Werrason apesa bango nde tobaka formation, telema boye, batelema boye, ekere ezalaka boye, musicien azalaka boye na stemai wana. Babiloko ya mike mike ezangeli bango ya balinime ezali. Somona petit nanga Bobi Ronaldino nde azokanga coin, ezokende petit nanga Jenny koti bo, petit nanga Ozil, osentir mpena ke oui, barise ezoke bien quoi, voilà. Alors bamusicien sika baintégrer maison mère, bamusicien oyo bazalaka déjà na maison mère bazali, mais ADT, standing na bamusicien, apparemment on dirait Yangiama olinga soki komatisa bamusicien na bastanding moko te, qu'on se le dise. Standing, cela veut dire? C'est-à-dire niveau de vie, présentation de l'artiste oyo tondomona ya bato balongwa wana, ntango bazalaka na Wenge Musica Maison Mère, so batelema bi non, oyo mpena se Yangiama nde moto asali ye. Mais apparemment Yangiama afulaka, mais apparemment adose mwa niveau kofula, atiki bango na bongo mwa standing moko kaka. Bon, ozangaka ata fufu te o, mais quand même standing wana toyebelaka bamusicien maison mère, aujourd'hui ça n'existe plus. ADT, pourquoi? Okoyebisanga orchestre, okotanga ta orchestre moko na standing na bato bayesika baleki bango. Nous parlons de maison mère. C'est ça, pour te dire que non, échanger nango te. Mais conjoncture mpe ezozala, moni bavitesse mpe ezalaka. Musicien ke poto, azongi, awa na car eza su vitesse wana te. Comme musicien fois se localiser, mansu voyage Afrique et tout, eza normal. Même babiso ba ADT, malgré poto nazoya mpe mansu, naza mwa freiné quelque part na likambo mosusu. Avantage nanga eza mansu masusu na vivre na poto, elamba, car eza déjà masolo elongwa deja na maison mère. Standing ya musicien ya kolobela eza ya kolobela lelo te. Bana baye sika, peut-être bazosubir ku wana ya bakovoyage na poto te, po eza avantage, eza avantage kovoyage na poto, barelation tout. Mais koloba te standing baovivre nango eza ya galère, eza ya galère te, anormal. Mais par rapport à kofula, je crois okoki kocompare, mpe ya son âme, vie na biso King Kester Nkwanzolo Zonso Atari Wami, mo ndenge asalaka petit na biso Bobi Ronaldino. Ronaldino na ye aye déjà na façonnement basalaki ye, mais sikoyo azobakisa baporte d'ouverture kozala. Soki ozwi petit na biso neti nga, franchement parlant, na mission baye sika, nayebaka ya Ronaldino. Moni naye Ronaldino, bapeti mosusu baye wana fotu nazalaki nani, ata azalaki musicien Ferre, azalaki musicien Ferre kuna nosala nini ate oyebi na nzembo wana bato nde, parce que j'avais bazo briefe nga, parce que j'ai pas le temps de voir les musiciens mosusu, bamusicien maison mère ya BCBG, ya Quartier Latin à l'époque. Ezalaki rediscute te, koyeba mbala moko neti biso musicien ata akoti lelo, ata petit na nga akoti, aosala wangila, aosala biloko ya ebwalo ta, rien à dire, monde entier mbamo bayebi ke aye wangila. Moni, mais musicien so intégré orchestre mosusu po bayeba ye, peut-être aye maison mère, toyebi, on n'a pas le temps de le voir, de le calculer quoi. Peut-être kuna na orchestre on ayebi kaka leader masu. Musicien moko abetaka na deuxième équipe na biso, po likambo ngo na bato ebele balingaka koloba bango te, bakolinga bango te. Mais lelo je vais donner un peu de précision. Baartiste oyo bauta maison mère, basala bagroupe, bayaka mbala moko koattaquer Wera, koloba mabe ya maison mère. Mais est ce que bino boyebaka ke baorchestre na bango, bachanteur na bango, baanimateur na bango, bato ya nsima oyo babetela bango, oyebi mingi bakaka ba deuxième équipe na biso? Azobeta na orchestre, miso na ye atalaka ata deya petit mwa ayembaka. Je dis nakobanda banda na Ferre ti eya polémique te, ti nde batade bake boye, baebolotin soki bakosala baorchestre, okende wana, so osali inspection, omona maintenant 60 deuxième équipe na badanseuse ya maison mère. Cela veut dire maison mère eza na école moko ya formation. Bato bazalaka mosusu azwaki chance te boyeba ye, mais azalaki na deuxième équipe. Donc voilà, c'est un peu ça. Donc bakozala façonné, bazala pressé te. Nde baza wana, bango bayebiki da mwa contact échanger. Napesa exemple ya petit nanga Ozile, nga nakota ye maison mère te, masalaka bémission, nakoma maison mère, otuna ye mokolo ozwa ye bonheur nini, mwa avantage nini avivaki nanu sans kota Wenge, e azocontinue kovivre yango. Maison mère, solidarité ya naleta mambo tolobaka, fanatique ya maison mère azalaka nana masa nanga mungu titi kayembe, affaire des millions, moninga bacover musala, billet de luxe ya basele mfumu, ya bawili pensiene, banini, bagina la poétesse, osanti eh? Bavie nanga colonel Fredi Mpolo na Allemagne, pesi bango mbote. Omona mpena titi kayembe, affaire des millions, fanatique ya Wera, pire petit ya Werason, mais alobi azosala cadeau surprise na ambulance, aya kosala ngo na la zamba na boyi kodévoile yango. Ambulance moto asombi yango te, eza fanatique ya Wera moto asali. Musique evivaka bongo. Ozomona soki ozwi bato kola ba Charlie Bokanga na Belgique, masa nanga Charlie Bokanga, omona bi ADT nga na oyaki na décembre, nga petit wana nani Golbert, nasaleli bo, nasaleli bo bapeti na nga Mida Taylor elengi, ah, ba Kevin Sumbula, ah, ve biso tokitaka kini décembre, biso tozwa na biso kaka, tozwa na biso kaka Ozile, tozwa na charge na ye. Osanti nde Wenge fonctionnaka nde place omona mpendaki no Gi Malela, omona mpena ave Alpha nani, Alpha Mampuya, ve na nga Alpha Ntsumbu na Swede. Bango babi biso tozwaka Bobi Ronaldino, mpo biso mpena kote wana tozalaki mpena na VKS arrivé na biso ya palais, grand frère Wera. Bo biso to bamaster ya de la forêt, biso mpena tozwa biso kaka Bobi Ronaldino. Omona mpena kaka jise ya munga futur cadre, santi mpena keno Joy Meke ya Meji Amour na Suisse, bapropise esongo na basuisse, osanti mpena bapichu mbongo bato États-Unis, adt biso tozwa na biso kaka Jenny, biso tosimba biso kaka Jenny. Donc maison mère déjà bafanatique base partageaka na bamusicien mpo basunga orchestre, parce que Werrason loboko moko mpe esokolaka elongi te. Sentir ye. Charge aza nango, atala famille, atala foyer, atala Yanki, atala Sankara de Kunta, atala Papi Kakol, atala orchestre, atala boye, atala fondation kosunga babola, atala anu le Congo, atala Croix Rouge. Cela veut dire faut ozala na mutu. Voilà, c'est un peu ça. En tout cas, merci pour la précision. ADT, Kermesse de la Paix, DG Fongwamaki. Alors, naotaki komona wana banderole ya Fabregas, le métier noir akobeta la Kermesse de la Paix. Est-ce que tu aurais espérer aussi voir Ferre Gola, voir Héritier Watanabe kobeta na kati ya Kermesse de la Paix, parce que eza Kermesse de la Paix? Eza biso olobaka, omoni biso la zamba wana, bato bamonaka peut-être vision ya la zamba na mosika. Je crois oyo yaka la zamba eza mingimingi bana balongwaka mpa na biso, babebisaka réputation. Olobi nango Fabregas, ah, vedi ntango toyaka ve, ntango toyaka la zamba wana, toyema nsu sans ketch, sans nini tuna. Ntango okoti, ozwi bapla, okei te. Werason tata mabe, bakolisa yo na maternelle ya maison mère oyo okei, ocomprendre. Fabregas ayemango ntina nzembo, c'est pour éduquer bato. Ozomona, Kermesse de la Paix, c'est pour tout le monde. L'année édition passée ezalaki vie na biso kwa d'accord, mwana nga beta, mais peut-être bayokanaki na baorganisateur ya poto na poto te, nde abetaki te. Fabregas aobeta na ye, ye déjà chaque édition abetaka na ye sans condition, sans nini. Tosaleli publicitaire oya, tout normal, abeta na ye, aza na problème te. Elobi mpe te ke Robino akobeta te. Eza baprojet neti nga na boule naopesa bato ya Kermesse de la Paix, bakobetisa Robino na Déplique jour moko, bakobetisa par exemple Brigade jour moko, par exemple na Cappuccino. Comprendre, ekakende nango normal. Eza makambo lobi naki na rep, nakamwaki, namoni mpo olobi mpe, olobi kaka Fabregas, olobi ya Minio Abraham te. Non, parce que namoni fabrique, namoni banderole. Banderole mpe ya Minio Abraham ezali. Minio Abraham ayaki lobi la samba. Ebetaki déjà. Minio Abraham aobeta vendredi, abeta lobi. Tokozala wana, naobenga tous les vacanciers bokotala. Soki mission ekota lelo, vraiment esala biso plaisir. Bavacanciers oyo bakozala, boyo otala Minio Abraham vendredi, boyo kotala dimanche, boyo kotala Fabregas nde akobeta. Badate mosusu ekoya, toza na baprojet ya kobetisa baartiste et tout. Ferre Gola eza nango problème te. Nazo rappeler yo, nazo expliquer yo, maison mère tozalaka na problème na Ferre te. Bango nde bakomisaka problème. Moni oyo avandaki na ye, yo moko osali bacomposition nzembo eleze lobi mpe ya nango normal, okozala nango. Oyeka amesana na ye, oyeka aza ambassadeur de la paix, amesana kolimbisa, alimbisa déjà. Mais ekoza mpe lobi mpe ayobeta nde na Kermesse de la Paix, eza problème te. Likolo ekokwea te, mapate ekokoma bleu te, ekoma rouge te, ekezala kaka ndenge Nzambe alobaki. Lelo ekozala mosade, lelo ekozala moi, eza bongo. Date wana ekozala masusu curiosité, bato bayebi, oh, Ferre Gola, le padre aye kobeta na la zamba, place oyo manso akovivre nostalgie. Côté toilette ezalaki, amoni bachange côté, oh, ekoma ndenge boye. Manso akomona bapeti na biso bamanzaka oyo atikaki, manso baza bakoli, ah, oyo nani. Ozomona banostalgie esalaka mpe bien. Manso mpe emankaka ye, manso mpe jour yango, oh, akomona manso viene mpe de la forêt, ah, vie nanga de la forêt oyo nazalaki na mosika, ah, eloko nini etindaki nga mpenza nayembele bajaloux. Ozomona ekoki koya nde olobi Héritier Watanabe, eza problème te. Héritier kutu porte à la zamba, ayebi coin ti coin ke kote oso na bimi na koso te, moto akopekisa ya te. Ese topekisi elati mwa te bete na la zamba? Qui vous a dit ça? Maison mère eza na problème na Héritier te, eyebi, sauf peut-être bango moko bamilukaka mikotisa problème. Et puis baproblème bango banoluka ya mikotisa na maison mère, biso moko tocomprendre yango, ezali baproblème ya koluka beza, ya kofulama. Ça, je vous le dis, j'ai même son message li ya komelanga vive, je vais nalingi je wana sika makambo ya Bandundu na message yango ti lelo. Donc on a compris, ah, donc ti ezalaka nango ya polémique te, ezalaka, ah, besoin ya omona mpena ke non, biso basankara tobeta mpena boye, tobenda mpena boye, bofinga weka, bosala tout bino moko kaka na public, bino moko ozwa barésultat nango. Donc eya place na bango. Donc c'est un message fort que je lance à tout. Eza kaka Fabregas te. Fabregas, c'est un modèle, c'est un exemple à suivre. Basele oyo, ce sont des exemples à suivre. Les Bill Clinton, ce sont les Lacoste, les JDT, baemelia, boza ebele, ça sert à rien, bana na biso, hein? C'est un message fort. Werrason, c'est votre père artistique, père biologique te, mais père artistique. Grâce na ye Mansour lelo mpe Nzambe atiaki yo ozala bato ayeba osima na ye, parce que na baCV na bino, na parcours na bino, le nom de Wera, mais na parcours ya Wera eza ya Wenge babandaki. Wenge 4x4 avec son frère JB Mpiana, Didier Masela et tout. Ba CV ezalaka, babandelaka susu ba book presse te. Donc laissez le temps au temps. Botika, nous ne sommes pas vos ennemis, nous sommes vos frères. Mpona ntango ya mpasi, bokozwa mpasi. Likama eyelaka bato. Tomonaki, namonaki na image ya matanga Fabregas, namonaki Héritier, namoni Cappuccino. Mais kala mpe tona oyebake non, Cappuccino na Héritier bayaki na baproblème ndenge bayaki na maison, mais namonaki bango bavandi ensemble. Ça fait plaisir, c'est une leçon que vous donnez aux gens que kobebana na moto facilement te, mpo lobi bokobongisa, comprendre, voilà. Surtout que la musique congolaise n'a pas besoin de ça. Voilà. Biso okufeli motu, okufeli artiste, Fabregas akufeli mbala moko. J'ai vu quand j'ai amené le message au président, après ça, mapata abenga na Fabregas, abenga parce que mes condoléances. Fumu na niveau Fabregas azalaki na esengo ke ma pasteur abengi mpo encourager, apesa ye conseil. Ezalaka boye, biso mpe boye boye boye, ozomona. Et puis jour ya biso ebimaki, Fabregas a fait un effort, aye na butu, aye na butu, avandi, azongi. Eza famille maison mère, toza une très grande famille. Lelo oyo toboti bana ebele, toyaki maison mère, toza nanu bacélibataire. Lelo tobali, toza na babana, toza komi baresponsable. Je crois génération banda 98, 97 ti lelo, 20 ans. Na 20 ans oyo basali, tolongola barôle na dino baye ya un mois, mais na 20 ans oyo maison mère, parce que maison mère ekokisaki 20 ans le 10 juillet. Le 10 juillet, bato oyo tobanda kuna na maison mère ti toyeza lelo na début, ti toza na tozocontinue, moto aza irresponsable aya te. Bato tu baa baresponsable, motu to aza mwa place afutelaka, motu motu bayebi bakombo nake asala parcours epa Wera. Donc nous sommes une famille. Bakoswana eza bien te. Biso bato miso akona ah, te bino te, biso defandaka ndako, todefandaka. Motu moko akolinga te ke petit frère to grand frère moko azalaki na ndako, akóma na vie awa, no manke ndako, esimba te. Yaomonaka mbala moko adeta ye, abetisi te, atelemeli batakumuzulu, atelemi bafelande, atelemi bakonifati. Yaomonaka Sankara mbala moko bu ayosala bato barappel, comprendre. Mais ezalaka biso nde tobandaka te. Nous, c'est 7 jours la semaine. Oyo atie style ya musique ya sika, ayebisi bino, alakisi na mokili ke bapapa oyo bono manke respect, ke asili, aza boye, aza boye. Il a encore l'art na kati ya makila na ye. Et puis cet album, il y a beaucoup de secrets. Album wana, musicien moko te oyebisa ye, omoni tozwa mpe temps répétition esi ayebi contenu, ayebaki contenu ya 7 jours, ayebi te. Peut-être je dirais moke Café Room, parce que Café Room, c'est le oyoka bakere eza wana na album ya bavoix, à part banzembo bakelvis koyeba nini oyo ya seben. Na banzembo oyo ozomona eza barumba mingi, oyoka na banzembo oyo ya ba afro bloc, na bakere wana oyoka eza Wera et Café Room. À part bavoix féminine, basi wana okoti na kati ya album, osanti na bavoix wana Wera asala bavoix nyonso: première voix, deuxième voix, deuxième c Café Room asala ten e mo asali première voix na bakere. Bango mibale, bato bayebi secret ya studio, bayebaka to bamultipliaka, bosali deux voix, bosali trois voix, bamultiplie yango, comprendre comme. Donc bato oyoka bakere wana, oyoka neti maya lose, oyoka bavoix wana eza Wera, kere wana eza Wera na Café Room. Na ba c'est mon jour, basi bazali, mibali bazali, oyo tandi osanti Werrason na Café Room. Cela veut dire, c'est un peu ça, pour dire à ces musiciens que Wera akozala na bino, tozosala complément d'objet indirect, ozomona. Mais ye moko akosala mpe, akomi na style mosusu mpe atieki nanu boye, batiaka mpe banani, badj Arafat basala yango, mais alingi biso. Donc bref, on asisa wana. Kermesse de la paix, c'est pour tout le monde, c'est pas ka ezaka po te Fabregas, non, eza Fabregas, eza Héritier akobeta, eza Ferre akobeta, Lacoste akobeta, tout le monde kabose bana na tout. Batiaka te ke babangaka oyo te. Bamosusu mpe, ntango première fois ezalaki, ntango Fabregas abi e Fabregas ake, aye oyo ntango Fabregas oke wana, esili, esesila bongo. Succès yango, ntango yayaki nango te, azwaki yango, abimi, ake nango, abeti premier album na ye, abeti deuxième album na ye, azongi lisusu, aye na baalbum yango, aye koprésente papa na ye v tala nga album na ngai yango, mawa e mawa mawe, akei bu double disque d'or. Succès yango ezosila kaka te. Tomonika Fabregas aye na yo oyebi zikida ezokende, akobeta ne susu. Namoni babanderole na ye na banovelas azobeta. Tozala sincère, tozala sincère, Fabregas. Oyebi, mokolo mosusu navandi kaka bo, ah, vieux Kia, ndeni c'est bon, oza wapi? Na besoin conseil na mo, vieux, mais respect, vieux, tokokutana wapi? Nga bina bi te, vieux, nga nazoya na ozo place ozali aye. Ça, ce sont des témoignages omona, parce que moi, je suis parmi les encadreurs oyo baencadre Fabregas na orchestre. Ngai na Kakol Déplique, la même chose, petit nanga Café Room, la même chose, bayebi même petit nanga Robinho. Je fus parmi baencadreur artistique na baconseil. Fabregas ayozwanga, tokomi chez ye na palais, ayebi, toki tosola nano na besoin conseil mo ana concept na ye mo boye aosala ye oya na bakisaki kaka. J'étais épaté, étonné que mwana wana akoza na baidée wana. J'essayais nake, nakomi chez ye, j'ai vite compris que pourquoi mwana aza poli, pourquoi mwana azo avancé, très organisé. Madame na ye que je sali na mwana, mama Jesi, hein, mbote Tere Alino, apesi yo mbote, belle sœur nanga. Aye fandi, tosololi, j'ai vite compris. Je crois na yo manso mpe ozwa chance, ok, kuna monake non, baartiste ebele bapesi na maison mère oyo apesi biso sens ya organisation, mais ebele baza organise te. Mais omona na télévision, internet, azo faire voir que déjà na parcours musical lokola ye ezalaki avant Fabregas aleki te. Mais ozonga mpena na kati mpena osalinaki bomoto mpona mwana yango aza na sagesse trop. Cela veut dire, bref, bandeko na nga, maison mère eza ya biso, eza ya biso. Oyo alobaka bana maison mère botrahi kora te. Voilà, eza mpona motu tu. Kermesse de la paix oyo amoni ebele mpe kutu ezalaka te kozela te, babenga, okocontacte neti biso Fabregas mingi ezalaka: "Vieux, bokopeyanga date moko te na la zamba?" Ah, petit oyo, date oyo eza occupé, topeso bove botianga dimanche oyo par rapport à calendrier na ngai. Totie, tosaleli publicité et tout normal, et puis sous condition aya mpe natie bato ne na porte, bateki ticket, biso ticket makambo, tosali publicité, azwi mpe mbongo na ye. Ayebi oyo amonaka te, ayebi ke mbongo ekoti neti otie 10 000 fois, yo moko omona mna dimanche, omona catégorie ya bato bakoya wana, azwi mbongo na ye calmement, akei. Alors, ADT tokochute, olobi tocomprendre, éclaircir opinion et tout, bamélomane, bafanatique. Alors, un petit message mpona bamélomane, bafanatique, surtout mpona 7 jours de la semaine oyo tokosavourer, hein? Tokosavourer yango en tout cas petit à petit. Tokoyoka mungwa, tokoyoka cube, tokoyoka que non, tomate vraiment ebeli à point. Alors, un petit message. Un petit message, je dirais, na bato oyo baza partout dans le monde, oyo bazwi na temps ya koyoka 7 jours la semaine te, asomba. Je continue à encourager le fan oyo boza mosika, boza na Paris, bocontinue kosomba CD na bino ya 7 jours, oyoka, parce que bientôt là, on va sortir les coffrets à DVD. Tokozela, tozelaki nano, je crois au mois de septembre ça va sortir. Donc bosomba po mpe bozosala en ligne, bosomba po mpe botala na YouTube, okone otala. Et de là, j'allais préciser une chose, j'ai vite compris, bandeko na nga, bato ya maison mère, bato ya orchestre mosusu, eza toli nga na kopesa, botika baartiste baévolue nde baévolue wana. Werrason, il a travaillé parce qu'il a fermé les oreilles. Tosetenaki compte na baréseaux sociaux te. Baartiste, bozala découragé te, bozala beaucoup focalisé na réseaux sociaux, c'est bien, epesaka actualité, mais ekomisa bino bafainéant te ya kotravaille, surtout sur le plan phénomène YouTube. Ekomisi baartiste ebele bafainéant, croyant que le succès, c'est le YouTube. Non, c'est pas le succès des albums ya YouTube te. Comment un album, une chanson peut faire des millions de vues sur YouTube, mais sur le terrain ça joue pas? C'est insupportable. Curiosité ya bato bakotala, baetala se eloko nini osali, mais c'est pas ça qui fait que toi tu sois star ya monde. Naloba yango, na répéta yango plusieurs fois, napesa exemple ya Spi coréen wana obaganga star. Lelo, ah, lelo toza wapi? Toza, on comprendre, parce que lui, il avait compté sur les milliards de vues na ye ya YouTube, mais sur le milliard de vues na ye, ameki kobeta ta Bercy te, ameki kobeta ta nini. Cela veut dire oza impopulaire. Tu vois, tu peux être, okozala populaire na réseaux sociaux, mais sur le plan physique ozali impopulaire. Nakopesa exemple clair, net. Prenons la chanson Zenga Luketo. Okocompare yango na banzembo oyo, eza na ba 50 millions de vues. Sur le plan rentabilité, non, faisabilité à terrain, rien. Il y a presque tous les Congolais, tout Congolais vivant au Congo et tout Congolais vivant en Angola, vivant wapi, Angolais et tout, et Européens, bozali, vous êtes des millions à avoir écouté, dansé, aimé. Zenga Luketu et Djemba. Mais omona masusu bana na tiaki yango eza nango ba 300 quelques mille vues, ozomona. Donc cela veut dire eza message na opesa fort na baartiste na biso, kosala eloko mbangu mbangu te, kosala eloko mbangu mbangu te mpo bakenda na kotia yango na YouTube nde succès. Non, sur le terrain esala bien te. Donc bozwa temps na bino koinspire eloko ezala succès na internet, esala mpe succès na tout ça. Donc à tous les mélomanes de Maison Mère, continuez à acheter 7 jours de la semaine. C'est un très bel album, bien travaillé, et eza na promotion. Tozosala promotion ndenge bozomona yango wana, tokende yango molo molo, on n'est pas pressé. C'est 21 titres. C'est 21 titres. Nous, notre objectif, c'est faire connaître. Vous avez déjà écouté, vous avez aimé, vous continuez à acheter. Nous, notre devoir, de faire valoir ce travail là sur le plan promotionnel. Bomona l'audio à la vidéo. Donc menetikal baclip mpo epesa bino so, ekotisa bino so na bain ya 7 jours de la semaine. Ba CD eza déjà en États-Unis, je crois. J'avais donné vite, vite fait, je vais donner deux numéros ya bato oyo bazotekela bino CD na États-Unis, oyo bokobenga Pichu Mbongo, bokobenga tonton, hein? Pardon, eta nabimisa numéro na ye. Voilà, 800 concert. Nabosani te, nazopesa mbote na Papi Kalongo na Milwaki, Junior Tunga ya JC Kimvudi, eh? Papi Ntsasa, bokobenga na +1 2001 57 43 43 07 85. Bokobenga na 001 57 43 43 07 85. Wana premier numéro mpona bato États-Unis. Okocommande CD, CD eza nango na 10 $, et puis prix de gros, so obengi akopesa yo prix de gros. Bokobenga na numéro oyo mosusu, 001 312 804 24 88. Obenga Afrodisia, hein? Benga Afrodisia, le big manager. Et puis 001 300, 312 804 24 88. Wana banimero bokobenga bato baza na CD na États-Unis. Ezali na Chicago siège nango. Bakotinda yo na UPS, makambo te, ozwa CD na yo physique. C'est important d'avoir, en tant que fanatique Wenge Musique à Maison Mère, avoir acheté en ligne, c'est bon, mais avoir les CD physiques, c'est bien, parce que tu auras les livrets dans le coffret, oyeba nani aparticipe, nani abeta guitare oyo. Le tunaka baquestion chaque fois inbox ADT Yanki Mpui. Donc j'ai dit bocontinue kosomba yango. Na Paris ezali epai ya Diego Musique, na Belgique ezali epai ya Festival Musique, epai Etiki Mbukusu, et puis epai na biso moko na Events and Movie. Bokobenga ADT Yanki Mpui, bokobenga Maître Olivier Belesi. Nakopesa mpe numéro ya Maître Olivier Belesi, celui des distributeurs physiques agréés. Bokobenga Maître Olivier Belesi, napesi ye mbote mpasi azali. En tout cas, Maître Olivier, félicitations na album kitoko ozodistribue. C'est +33, hein, 0033 649 75 19 43, 0033 64 75 et 60, 64 97 51 943, 0033 649 75 19 43, na numéro ya Maître Olivier. Na profite mpe mbala moko nakopesa mbote, napesa mbote na masa na nga Jino Kabesa. Jino Kabesa, en tout cas félicitations. Babia mokonzi ya Hermes, mikolo Hermes ezotosa na Paris. Jino Kabesa, Fredi Matete, Antometa Chabert, tozali na Kini awa. Nabosani te Trésor Onema, Gelor Onema, Trésor Onema, napesi yo mbote. Golf Kizola, président, joyeux anniversaire. Mama Jenine Zengele, nabosani te ya colonel Fredi Mpolo, napesi yo mbote. Mama Jenine Mokiri aza na biso awa. Ve na nga Ambara de Saint-Ouen, oyebisaka nsango na Kaza di Abrahamu, c'est Jimmy Bofosa na Paris, bilamba na bilamba, eh? Kaza di Abrahamu, hein? Chez Jimmy Bofosa na Château Rouge wana, bilamba na bilamba. Nabosani te Cover Musa, la bière de luxe de Paris. Lata ndenge olingi, telema ndenge olingi, olingi olala luxe, obeta na biloko oyo baWerrason babeta, baLil Wayne babeta, bana mindele na Japon. Foka Cover Musa, la bière de luxe, celle totikali na Paris. Nabosani te Gina la poétesse na Autriche, Sele Mfumu, Château Rouge, contrôle yango kobanda, hein? Riz de poissonné, côté bamama batekaka safu, ti okitela so côté Franprix wana, contrôle biso yango tozalaka. Masa na nga Charlie Bokanga, Kems Dikima, le jeune patron, petit na ngai bebe asika azoya Keron. Nabosani te Loret Spaghetti. Honorable antivirus Chiba Chibaso Percy Tumba bana Belgique. Nabosani te petit nanga Landry Nzambe ya Camp Luka. Contrôler Matonge chaussée de Wavre. Koba na HM tie pa ya Malubo mboka wana nde tokotaka ba mpoku. Hein, contrôle yango. Bana Londres napesi bino tumbo te. États-Unis hein, WhatsApp man, WhatsApp man États-Unis donc tokosisa émission te. Sana pesa bana États-Unis mbote. Hein, ye moko WhatsApp man otisi odadi. Apocalypse Bella, les millionnaires. Voilà, frère, c'est mon frère, l'ami de ADT Ankimpoui, Petit Aoué Ranson. Le président du président. Hein? Le président du président, okomi le président du président. Le président du président. Pichumbongo, il y a un président, il y a tous les 50 États. Il y a maison mère, il dirigé bango Pichumbongo. Bosaka Gervais Matundu na vie na nga Ale Matala napesi bino mbote bana Champagne alingaka bino trop hein? Kalev Lola napesi bino mbote bashiko Samu hein? Bapati Samu napesi bino mbote ba Greta bana Champagne napesi bana Chicago napesi bino ba Mukendi hein? Napesi bino mbote balili Mukendi Lilo Mukendi bosani te napesi yo mbote. Voilà, pour terminer napesi bana nanga mbote Christian V na Yann oyo toza na bango awa na séjour na Kinshasa, mama na bango Renata Konde Motara napesi yo mbote et puis Rachel Maemba petit nanga Priscilla Yengi hein? Guy Malela. Guy Malela. En tout cas, merci beaucoup ADT Yankee Mpui. En tout cas, il y a qu'à recevoir biso na beau cadre oyo bisika tokuti oza vrai ozaki vraiment busy na kati ya mosala. En tout cas, un grand merci à vous, un grand merci aussi na Wenge Musica Maison Mère, na Werrason, hein, Igwe, le roi de la forêt, mpona mosala oyo akosala kofaire valoir, akomatisa toujours culture congolaise de par le monde. En tout cas, félicitations na yo Yangiama. En tout cas, merci à toi aussi Bella Dinganga, la patronne. Un grand merci à toi, merci à toi Dodi, le caméraman Kolo Lopango, du jamais vu quoi. Voilà, un grand merci surtout à Mima Wetu, Aïcha Gandhi, la beauté indienne. Merci à toi Guy Semakala, merci à Claude Ndombasi, bah, gros bisous na Tariq Bompinzi, Meshak Elia, à Diogo Nabiso, un grand bisou à Debaz. Merci surtout à ma grande sœur propre, Ada Kabonzo, Nayo Aurélie Makengo, la brésilienne, les barons Makaya Nzola Meso. En tout cas, je vous retrouve très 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 prochainement dans 4 quarts actualité quoi. Bye bye. Wake up.